Awo kuti nde vava bien. Boye eza bien na sete ya nini? Donc, bandeko, c'est vraiment triste parfois. Ici, nous sommes vers Tshela. Donc, c'est entre Sek et Tshela. Donc, je pense que vous avez vous-même vu. C'est vraiment triste. Moi, donc, je pense que nous demandons au gouvernement provincial du Congo central quand même d'accélérer les choses parce que ça fait très mal aujourd'hui na komona bato baketeka biloko na bango, mais état ya nzela eza vraiment triste. Je sais que gouvernement provincial azosala nzela, azosala na ye, donc bakomi na niveau lukula, mais je pense proposition ya bien kozala batracteur wana eya ebanda na Tshela, ebanda komata, parce qu'on sait que vraiment eza urgence. Ça fait très mal na komona bato baketeka mpona malabo, ça fait vraiment mal. Donc tozosenga vraiment na gouvernement provincial ya Congo central d'accélérer les choses. Donc ah, toza justement na Seke oyo capitale ya banana, donc à quelques mètres ka Seke awa. Donc tomoni ka motuka monene oyo ememi banana ekwaki à partir ya butu. Donc ça fait vraiment très mal, eza urgence makasi. Gouvernement provincial ya Congo central, Son Excellence le gouverneur Justin Lwemba, je sais que bazosala, mais bakomi na niveau ya lukula, mais babanda côté ya Tshela, bamata, parce que Tshela roto, c'est grave, c'est vraiment triste na omona bamama baketeka biloko ekoyi. Mama, toyoke yo nde kolo motuka? Nga nde kolo motuka. Message noza nango na relancer na gouvernement provincial ezokamba Justin Lwemba, parce que toyebi ke bazoraboter nzela, bakomi na niveau ya lukula, mais koto vraiment état eza malamu. Tokoloba nini par rapport motuka? Likambo moko nakoki koloba yango oyo: natuni nanu bagouvernement, est-ce Bakongo bien Congo central ebandi wapi? Est-ce soki kaka na lukula bien na Manterne bien na mwana awa na Tshela, vraiment nzela donc moyen te, ezokweyisa bamituka, ezoboma biloko ya bato. Heureusement tokóma na mayele, bato moye bamata eza te, tokóma. Mais sikoyo biloko ya bamama bauti na zamba, hein? Ata kutu bambongo yango vraiment, bataxe kidikidi, tofutaka bataxe, ezoya taxe boye ofuti, taxe boye ofuti, mais makambo nyonso efuti. Sikoyo bambongo nyonso wana topesaka ekendaka wapi? Mpo ngai nazomona on dirait RDC yango esuki kaka na bomo bien na Mantere, po kote oyo bazoraisonner te. Papa Justin Lwembe, lokola yo okomi place wana, yo nde muyombe na kote oyo, okanisela biso mpo nzela ntoka vraiment moyen te, mabula eleki mingi. Donc parce que mosala esama, baaccélérer peut-être, baya na Tshela. Mosala ezosalema, babandela ndani na Tshela, mpo esika mabulu ya makasi eza nde place wana bakobanda, mais place mosusu mabulu eza nango mingi te. Mais sikoyo fale baya kobanda nani na Tshela, nsima nango bamatamata malembe, so to en tout cas moyen eza te, koloba mingi eza te. Merci, mama. Na makambo mama alobi, vraiment ça c'est district du Bas-Fleuve. District du Bas-Fleuve, division unique. C'est le chef-lieu. Chef-lieu oyo ezo nyonso ozomona ezokende partout partout. C'est premier district nde yango oyo, nde oyo chef lieu. Mais comment soki boza na makambo na bino, par exemple na ba entre bino na bino na bapoliticien, et cette population etali biso, etali biso te? Mwa biloko bazomema oyo, yango ozofaire vivre Kisasa na bato nyonso oyo ya Congo central. Soki bato bakomi bachômeur, ke moto azodébrouiller na ndenge na ye mpo te bato batika koyiba, batika kosala mabe, siko bamama bazodébrouiller mpo bambana pasi. Tala minerval ndenge mati. Sikoyo mama soki bakei Kisasa te, bateka mwana na oyo, bakozwa mbongo bafuti minerval wana. Na bafrais académique. Longwa longwa, au revoir Matadi, ti na district Bas-Fleuve toza ta na société moko te oyo bapopulation akokende donc tekakende kosala, azwa ne fils te mo le 15 mpe mo le 30 eza te. Siko message eza? Message na ngai ezali: Congo central bazokamba biso bien te. Mais nzela bazo E district de Bas-Fleuve bakomi na niveau lukula. Bakomi na niveau lukula awa, biso tozalaka irrégulier.